Ah, mais puis depuis que yo pena mutali bosso fali pena qui fa comme la fali peso visa oui a peso visa mais dès oui ba te bebe boza poto ne ba lobi bongo ya na mutabenga si ko ezana batu netika ba intoxiquenga na mona fali faut est-ce que c'est obligatoire fali fa manga na poto pour nga que ne poto ngamoko esala mate avec ba ne pe bien té mais tellement vu que c'est un saliment succès ba c'est ba petit kalata ma vraie chanson etika la neti ba papa na biso rochero tabula ibalwa etika la mitu ya ba lelo kutu ba jeune bazo zongela ngo ayoke différence ezali impolitesse eleki trop bana baleki babanga mokolo te comme akomi musicien même ata père wako obota azofinga ye na télévision biloko wana na telemela yango makasi nga misi ata na banda olingo mingi soki ofingi moto aza plus âgé que toi au moins bino na bino bamaster bagénération baage na bino wana etali biso te mais soki ofika mokolo yebake na yini yo na baye même nga na kosemefie na faire azobeta musiki ne kitoko Fabrigas abandaki bien mais sikoyo aza na baisse il y a travail, oui, oui. Mon atier, botalelanga, Congo température, ya maman Rosette la fleur, nadambu. Bonjour, bonsoir, abonné à Ipsonio, so, batutu, bolandara, biso, bateau, vous a partout dans le monde entier, oui, la poupette, elle est là, bino trop, pambo, tenabino, kolo, apambo, bino, batenabino, batunio, so, bopé, sarabiso, confiance, ba, obo, landaka, ba, obo, bengaka, ba, obo, partageaka, ba, obo, tsara, ba, commentaire, ba, obo, encourageaka. Ngana kata msana ngana pesi bino bambote boye bakekani na esa bino la poupette de la presse allez la bino ya trop na pesi bino ba merci bambote belé ba bisous et belé bon bino bosa na te bana barumbu bobi barumbu ko ya te barumbu chikwenta toujours likolo kaka bambote la ngebe na kopesa na ye moko mama Roselle fleur d'amour la poupette alelo ya trop dans batunyo so bolandara biso bo partagera ba vidéo bino pe bato botala bo s'abonner il faut bo s'abonner botondana penze belé pour bobe sika la poupette azaba maramba billet ba surprise a bien zalaka botaka bino na lebino na trop na ça la bino musabo sepe to bino bozo sepe là et sika ngape la poupette na sepe la ka na pesu merci na maman mami seke na pesu merci na Jonathan Lubwele ba merci belé na Dorcas Amba ba merci belé na Trésor tout mo tringi ba bi mo bala mbinga baziwa pi ba bon guérison koto azali quand on a mis bien on s'est toujours musala lo nazana invité na plateau bino bo mone auto développer na bombi nazana ya pour représenter bino ye trop sola na ye to ye ba pena ba marambanga ba musique ndenge zaratara ya za mutu akala donc koko na bango na kati donc on a préféré ki na sola ngona ye to partager moi du solo na ye na zo ya déjà invité na bonjour ya papa bonjour Madeleine la poupette bonne santé santé va bien ya calé kala trop on lona ki moi to sola non vraiment ça batebele bazaki pe na posa na yo batebele balingaki ba yoka yo po biso balobe ba mona okala yo na équipe na lelo to solo la na o avant to ko bato bandana mo na carrière non parce que ça bato misu fe mso mona okala ya na bato misu msu pe alanda na nuyo te mais aza déjà na kati ya chaîne o on nga avant to banda photo bandana ko mbita no mukie ni solo na nu ya parcours na boni no masolo à vivre ezande masolo ya bana vivre faut bien préciser et ça très bien ils ont déjà tout l'enfant qui déjà ba affiche na biso et album balayage tu veux balayer tika ki bana ba saka na liboso ya lopangu batiki ba sachet ba manzaza donc sobi mon salité leki comme ba za bana to comprendre to balayer kaka mais vivre on a habité à propos de to ka bobi ko mami balé bozaka bino nyoso ndenge bozalaki ndenge papa tika bino bien bokabwana biso tozali bana viva na répéter ngo bien viva la musique oyo to utaka pe ezali mais biso sikoyo pour créer le quoi to yepoto pérenniser penza kombo ya papa pour biso nde ba figure emblématique ya viva au mokili yebi parce que zo bino bo créer le quoi mususu bongo oui to créer bana viva mais toza kaka famille toza bana papa moko bokoki pe kosangana mo pe bosangana rape to bozaka bato non il y a pas de problème ce qui est ça que to kutani place moko ke bazobeta ngara oyemba pe ba accompagner nga bango pe moko ya bango soka ye tokoki pe kosangana des orchestres wana to beti esika moko po ezaka eloko moko oui papa yo bandi musique no sko wapi na nini nga musique na bandi yango bo mwana ya kobeta na ba orchestre te mais
don na nga nano ya musique eza ya bomwana nga nabotami na lemba foire na lumene kala ezalaki à l'époque yo ntango mosusu ozalaki te soki foire efungwami okomona RTNC baye na bamatériel makambo tu na foire alors bamusike ebanda kobeta lere ezobima na balance souvent lere naza na kati ya ndako na oyoka soki nayoki ze mo esepesanga na bimi mbangu nzela tina na kimi tina ke kote ya foire wana nafai nanga nazolanda bamusike donc c'était donc mais naye kosala sikoyo musique naza na minere lere toza na ba 16 ans tocréé orchestre moko donc nga nde fondateur anti-volcan wana esangisaki bana ya lemba na bana ya ngaba na ya yolo basali orchestre wana après anti-volcan toyei kocréé siko moko ya bana lemba GI génération influence après génération influence babengaka nga partout na babarumbu wana nabeta na orchestre moko story musica epai ya docteur Mobisi mwana ayeli ayaki fondateur mais ayaki musicien te Nick Mobisi na ngungu wana na barumbu tobeta bandule wana nabeti na formule chaka na matete nabeta na bayolo donc nabeti un peu partout baorchestre donc naki lokola mwasi ya ndumba oyo baza koanvie na bato telema aza kitoko donc nga azalaki bongo babengaka ata mosusu bafuti nga laka nake na accompagne motu bongo et après première orchestre ya monene na ya kobeta ezalaki tobetaki na lemba à l'époque na porte noire lere wana big star esalami sika ya defao biso tobetaki deux groupes à lever des rideaux groupe moko ebeti esisi biso toyei kokota tobeti nde tobeti defao azalaki na kati ayoki petit oyo amystique ntango oyemba bobengelanga lere tosisi koyemba sikoyo bobengelanga petit wana namoni sere moko boye baye na vie moko baye papa boni bien président des frères besoin sola là yo bon ça va pour nous on appelle des fois au mingi OK na koti wana bonjour boni petit na musique oui pas bien avec un timbre pendant vient beaucoup est-ce que ba ganga pena mbala vient beaucoup ngabina ebi bien ngada ka kirie na mazembo tu vient beaucoup ya yemba abebi aimer la congolaise rebi lodi bwangala on va dire on va mbala vient abina ebi ngo tout ndenge est-ce que tu répété est-ce que tu koyemba ko pa ndenge tu répété na biso te ngabi eza na oyemba ça c'est bon des fois au matin na podium abeti moi des chansons après ayo benganga na mati to palola mbongo na so mbongo ekoya na ba poche donc batu ba sepela des fois bien en tout cas bolimbisanga na vie moi na mobali des fois ba membre de so habité ya dans mon classe biso le travail pendant les vacances moi aux oreilles zate tu as pas besoin na des fois il botiki la continuer la classe na mais ayana nuka epananga nena kenda pas d'effort rentrée scolaire obi congé la biso ya munene sala ka 2 mois oui les gars ici na kati pe makolo na continuer na nzela ya nchiki ce qu'on a vu va oya kokota et après na ba 90 fin 94 ou début 95 comme ça Massa moko bivin c'est rapa ayi kozonga wana quartier la te uti kosala magie l'air ba yabi babia kimi na poto tutuka na ténoriste moko mais via dans la bedo benda ténoriste makasi ya tout de luka tuna tutuka na Eric Tuti mingi na lead aza peza te mais ye mingi na cœur on a besoin de ténoriste on ça lead peza il y avait problème te OK Bivin sera pour toi animateur à boire la magie à boire la V12 Bivin sera pas son de dangu dodaye do mume kweyawa donc tu kokende la salité c'est dans la quartier latin à Milouz parce que comme un collège noble la Kassavou au fait c'est là il a makasi na continue mouvement Tito Longwana nde toke 5 sur 5 avant il y a vivre bandalo na quartier latin. Na quartier latin oui. Na quartier latin. Na quartier latin na monique mouvement pe ponga zaki dia convier ka viva. Mais viva tiko et dans na poto. On biso déranger mère nanga. Mère na biso pour la femme d'affaires. On déranger pour akufa en 2017 personnellement ma mère. Je regrette ma mère et ça n'a pas passé. C'est courage quand on te betara ba solo ngo. Ba abonné ba comprendre, ba comprendre. Ouais.
Donc, comme tu ça, maman, nalingi kala ke poto. Abi bon. Na banda ba démarche na yo na tel mois. Na tel mois na maman zozela azoninga ba na préparer un voyage. To landi na Caribou variété l'air on a mandat chebo. Papa mba a créé groupe d'accompagnement na Kinshasa. Testé do sala na bongo na bon marché en face à Hôtel Phoenix. Na bongo. Au Kenda, moi je fus le premier chanteur recruté. Papa mba vandi boye. Oncle nanga redia dagi au télé. Tout ton là quand tu es belé, tu vas côté ça 6 au studio ça mon était ba côté tu pardon ba côté ça 4 4 beaucoup tu bobimi 4 amoni veda 4 tour 5e tour ba tu vas côté ba bima. Ko bima c'est siko il est dire là que ça ba zui mutu to ba zui était biso le côté na 6e tour. Mama ça me pour ba inga déjà. Non côté na habité kuna ta bokoti na ye mutu mutu ko ba ye moko. Tout ça, bon rapport espace les amouqués. Là, tu as 6e tour, Mamoni Babimi 3. Là, tu gagnes la 4. Donc, premier chanteur recruté dans la nouvelle écriture. La salité, c'est là, on a un baguette qui vient latine l'envers. Oui, bien. Je pense que c'est bien. Papa, bolingo etikelinga. Ah, n'est bien. Ni des papito. La salie en haut. Après, j'ai beaucoup d'habits. Mais, chanteur mon père dans la deuxième voix à Malonga dans ton UPT. Beaucoup ça, vous avez 4 personnes dans la deuxième. Dernier na yo qui en tout cas, na yo qui peut sous na dio, ce qui a voulu m'amener. Ne VJ ça là qui on a vient à biso mon bureau kaka. Mais dans la chanteur moi alors qu'on accompagner Redi, bah il ba na tambour les Valois. Chanteur on a ni Bendo. Parce que ba bengi Bendo. Bendo à côté. Ba kaki pe na moi Kassir. Bon. Moi maintenant nous aimons te ko na Bendo. Molili elongwe na mboka. Tongo yanga yo ekotana. D'accord, yamba kamba. To emi zembo na ba. J'ai beaucoup la tali. Ba zipe Bendo. Au monde. Donc ba so biso 4 après lobby nango ba bisa ba musuma boso nga sous lobby peut-être c'est fini les lotes boleke belé na lobby nango ba ba ça sous D mais après 4 jours de voyager to que ni mbujima iko sala inauguration à brasserie moko moi na tanga combo ça OK ba OK c'est que ndake belé wengele on a ba ensemble en 96 début 96 wenge ngadia na pas que na chic choc lo wenge. Et puis, nani zo abeta ki wana. Na biso, na défend pas beta. Après tu ozonga kin, une semaine après bato sali premier voyage dans l'Afrique. Au Kati Brazza tu vu avion à Air Afrique à l'époque, tu sali na Abidjan, na Côte d'Ivoire. Alors, président à Guinée qu'on a créé tindaki avion et à reçoit biso. Tomati, tout ok Guinée Conakry. Voilà premier voyage à nouvelle écriture. Parcours dans la Yangoa. Et après, l'air de longue nouvelle écriture, de longue vivre. Parce que ça inga pesu sur la Victoria. La que Victoria est pas mené à toquer to beti. Na côté à 1 mois, toquer to beti Zénith, Olympia, on a fait presque 2 ans en Europe. Tu veux qu'on mais pourtant papa mba kufa ki atika ki on a 4 si parce que na regana qui vivent. Parce que bato bado tumbisanga trop ozaki na 4 na concert wana nakenda kité parce que bon kenda était pas ozaki na 4 nga vanda nga zaki na Afrique du Sud là nga na yé contrat était déjà signé ba sala makambu déjà tout mais vieux beaucoup la ligne kaka il faut na ken OK ABC directeur que nous empêcher que était c'est on avons nous autres tungisa qui est azongi poto ABC directeur na biso père son âme aussi pas kufa BGB sala juste après 1 mois il est pas kufa j'ai beaucoup la vie on peut payer un passeport na yo faut solo na bato na faut bacha yo ko sangate BGB sala so pas négligeant qui se qui paye na saga on élève beaucoup la zonga qui boit asili qui makasa asili qui et alors ça yabi d'ailleurs on paye ça période d'ailleurs Abidjan ba bango ba beta ko ba dada pompo to kena ko ba la boni de son vivant to kena Abidjan trop to no sala ba concert à Abidjan trop abi pour mais télé to zoya to que Nairobi là to zonga to que na biso Canada
On a kenda qui a kufa. Sango wana ezula ki wana wapi. Naza on a kin. On a souvent na ma campagne na Mbiza. Nazaki ya kolala. Concert wana bana otala ngwa direct boy. Na ndako nanga. Oui, ça mo ke mutabeli te loko tazaki bien. Ah ben oui. Na otala ngo mais tellement ba ko yamba ina retard. Le na komi ko songole ah pongi. Na bino na kanga télévision na koti na chambre na kena lali. Na ba 6h mutaza obenga nga. Oh. Oh papa kufika. Bois qui téléphone balamo. A continuer ko loba mais ngala on répond des athées. Tu n'as vu les soucis. Nini. Et ça son mambozo loba rien. Rien. Papa kufite. Ngamo na benga na kuna na Bidja. Oh merci vérifier mais papa kufi. Et vous avez réalité donc. Je joue à la Cora Oliateur. Il y a pas si moko douleur on dirait peut-être papa a botanga bimisanga na moki. On va pas si makasi. C'était ça. Après ça na beta sur na orchestre me soutien. Parcours na orchestre minene na tangi yango. Oui, il y a pas le temps autant la génération au bino ndenge bozala ki ndenge bobima na ozo mona lelo na ebité différence ni ozo mona. Différence ezali. Impolitesse eleki trop. Bana baleki babanga mukolo te comme musicien même ata père ko bota yazo finga ye na télévision biloko wana na télémela ngo makasi nga musicien ata na banda olingo mingi c'est ko fingi muto aza plus âgé que toi au moins bino bino ba master ba génération ba âge bino wana etali biso te mais c'est ko finga mukolo yeba ke na yini yo na baye même ngala ko se méfier na pour rien ne manque de finga ki yo finga penga. Mais est-ce qu'on a musala ndenge ezokende na musala pe ndenge bino musala ki musala bino na ndenge ba tellement polémique et côté ya trop bazo dans tout temps ko travailler te bazo préparer des temps na ofinga ndenge ni ko mena ilongo na ko finga akola pa ngai au le temps on sala ba recherche ko bele ba beta ba bina ba musique te ko musique lo yenge tellement côté na ngo trop asimbi na pe ki se belé bo occupé souté mais ba vrai mélomane ti lelo baza o ba ebi bonne musique so ba musique peut sentir musique ça mais ça peut belé parce que ba orchestre c'est combien belé ba oyo yo centra penda ke na kati ba orchestre ba travail ba ça peut belé ba muke baza mais ba muke ba faux ba belé par rapport à Binondi Bouzaki ouais époque na biso ba vrai ba belé ba vrai chanteur. So que même dans le quartier là, tu as un vrai chanteur, bah Bodogo, bah Sam Chintou, bah Liboula, au sentir. Vous comprenez? Mais il y a les lots, bah trop. Bah ça mouké, bah mettre bonne musique. Bah belete. Fallait remettre la musique qui kitoko, faire remettre la musique qui kitoko. Ah ouais. Fabrigas abanda qui bien. Mais si koyo dans la baisse il y a travail oui mais est-ce que vous aurez pu tendre baza ba PC est-ce que vous aurez pu tendre quoi bino ndi boba mbiaka bobanda kala kemso ko bengo vie moi li solo ka ndeka za à cause na bazo pu tendre à cause la peine posa nango mais fait bozana eta msa luka akolobelo vérité te que vie na besoin na yeba oui yo moka mukolo tango comprendre oui peut ko aider na conseil bon mais bayaka te o ndepso to zalaka nda ba période moko na zomona gato bivins na cool matope pa koma ko mbela nzambi bazo e pas vie didi loko ponga pe na ndoke ekuna to ba sero na zova na ngabe pa koko na nga balabala moko boye na baloko kanzi va vivre bazo mbade ya bien bazo ba lukanini pour la musique vieux Pascal loko akanga bisanga mona ka loko nano yebité pour musala ekoba mais il y a les lots avec mbade pe bien té mais tellement vu que c'est un salement succès mbade ba petit kalarata ba vraie chanson etikala neti ba papa na biso rochero tabulai ba lwam etikala la mitu ya ba lelo kutu ba jeune bazo zongela ngo ebele to vous comprenez parce que beta qui ba bonne musique mais oya bango robeta bo esali une année
après 10 ans bayoka ngo tout te ba bossa nango mais bino faut boter après bozo rappeler roter ba petit na bino ya relaxa bango tala jansi na betango anengi 97 ti le leso ba tiango na fête ba tu va sepela c'est la bonne musique c'est ça ya pampo yo batso bamonyo basepela mo oyemba mkesi ko sela biso mo eloko wana po babi so bamonyo mo bazonga na makanisi ya vie beaucoup ah oui mais nga mikolo na venga oyemba te parce que je travaille dire maman nanga au moins on linga te na yemba na pe sa voix ya bien te tant que professionnel ça qu'il est là yo que nani akobokolo elanga tolona soki lelo yo gaze nani akobatela fololo ya bolingo nani akobokolo ye mwana oyo tobotanga na yo awa yo keye awa yo keye oui à propos mieki voilà la technique de chant à propos ba souvenir nini oyo garder si lelo za ngo ya vie beaucoup ndo vanda so vanda so kanisa je linga nini mingi oze ke biso bo vanda obeta mama sula zo ko sekisa bino ah ouais ça là na belé ba divers ba bilo mususu tam super wolo bango pété le vie ado so de ko ba master na yi mais RP a au mwana mais ce beaucoup na divers bo solo là tout sera bien sans tabou ah ouais c'est lui ça déjà expliqué bidon non il faut pas comme ça boy a ko lo banaye dit bien mais errement beaucoup na bino pe entre bino bana vivre malgré des abou kapo kabwana ndé comme des groupes mais errement écoute na rapé to copier to solo na biso problème est ça ba musicien té problème plus c'est ça ba to bureau ba chaki pour ba to bureau kala balongwa oh ba chaki pour remettre ko mirmire so vivre c'est comme si bazo sangana té pour ba roma ko wela mbongo des leaders akufi oya makambo ya mbongo té rien à voir na makambo mbongo ba to ya bureau ba lingaki biso ba mbiaka ba figure emblématique to zalaté mais ba rolo bango boité ngana tali na bi façon to kumbe orchestre ba batakala nyoso ba baza ko ba mikolo balungwa nde bon balingaki en quelque sorte na préciser PTK bongo mais bazaki na intérêt moko boye bango bazo mona que tant biso to zali ba mbongo to bana ko landela ba petit bana blé ba landela te bango bakena na buna ça se rendre compte que bon mbongo bango pe kota il faut ba emblématique bazala ba figure hein bo sikoyo to zate bolali si orchestre comprendre. Mais ce que je propose d'orchestre là libongo pona yotaka yo Zambia ka bato bat bo mono de vivre vraiment yango wana na ebité ndike ce que là libongo pona yo bazo mono na bana vivre bazo mono na bana vivre biso zo pérenniser toujours combat papa bato beta ba concert papa to ça peu bon voyage à l'intérieur tout ça Babylone bo préparer album déjà on a vu ça que affiche ça déjà OK papa c'est peut dire comme kochité nanga moi na émission nanga déjà moi liloba na suka ezanini dans liloba ya suka pour l'émission liloba nanga ezali conseil kaka na baleki comme docteur se pencher mingi nango boto sa mikolo succès silaka succès ezaka libela te moto azala na succès na mabele oyo tozali ya libela ezaka Yesu Christ grand frère na ngai kaka ye mosusu aza te olingo lingate okokita okomata okokita c'est ça la vie omoni biso to na motema mabe na moto te na envie ya kapelo kwa moto te donc c'est comme ça oyo yelinga eza yanga oyo yanga te jamais o motema mabe to nini non naza motema boboto d'abord bomesana kobenganga mowumbu na nkolo okoma mowumbu na nkolo nalingi kombo na makasi ce que ya proposé pardon moi question moi mkeza esuka ningi loto ko momona ezala ba via mikolo ba komo kabola omona misu ba komi ba warrior misu pe komo sama bongo misu ba komi ba golwa na omona ngope mingi tina ba mikolo ba makambo e koti mingi même si bino ba mbiaka no yeba est-ce que yo mona ngo ndenge ni mpona o de le loto ba kana ba mikolo kawani ko finga na même si ba internet to omona mabende ka ko finga na mais wana eza nango vague moko yaka pe le kaka nango eza normal e bandi le yote makambo na musique
eza vague ezaka nango déjà bandaka lomo o baza bato vive la musique à Victoria ezalaka danger là bamisie bakite papa bakesala Victoria bayemene mais ezalaka guerre teomona susu yango suna bawenge na bawera jibe na bawera eza nango biloko ese banda nango kala eza wana eza problème te problème ezoya kaka nde na mambo ya kofinga wana nde sela oya le problème wana nde mabe po tomona kofinga na yango mpena nde kaboni mpenda bato omona ke baoyo bakomi bato oyo baoyo bakomi bato oyo mais na bien soki ngai naza nanga fani ya intel yo eza fani ya kuna foka tofinga salaka ndenge match ya vita imane ezala opoliopoli gagné c'est tout tozaka na fair play makambo oyinake moninga lokwa ya kumisaka kuna oyini kofinga bainsanité et puis otango baofinga mikolo ota mosusu baa mpe na babana mais pourquoi tout ça bozokotisa satan na masolo na biso ya musique makasi bozobenda satan botika mitema mabe na likunia mitema mabe efutaka te sa nde mosala mona dio moninga ya baémission bato ndeni pompo mais biso toyebi ke yo mpenza moto aliboso fali mpenza apeso visa mais ndeni apeso tikuna oya bo baabone yanga miso bakokomela oyokesa émission na ya popo net aza te ya na poto ngabi te azali bato beba eboza poto balobi bongo yana moto abenga sikoyo eza na bato netika baintoxike nga namona fali fo est ce que eza obligatoire fali fa emanga na poto mpo nga nakende poto nga moko esalama te non eza volonté ya mutu soki asepeli apesi to oboya te po eza cadeau bapesi mais azalaki obligé te kaka ifa apesanga non c'est pas ça oui merci mo bambote na bato noka nde ezaka ya popo wape mutu abato ebele na bani na Suisse epai ya Sony Richie po nzembo ya Jansi tobongoli yango bobongoli yango toyembeli su mwasi te yaki Jansi mama mais sikoyo ekomi Sony papa toyembeli mpe mibali sikoyo voilà azalaka na Suisse babengaka ye papa français papa plus français mpo ya nini français babi français parce que alingi baise miyaka asala biloko ne mingi ezalaka français japon babengaka ye koko ya japon Fukushima naye avandaka na ye na Suisse alataka kitoko Sony Richie bambote na yo yango soki nakiti na Paris nazomona Shabalokwa tendance wana leki ya lokwa kanza après Levis Mayembe mosali na nzambe Levis Mayembe na kati ya Paris bambote no yango wana na Londres nazalaka na Demaster Gauthier Wasenga les sponsors et sans oublier Billy Star Chimba Mabila oui merci babone biso kadene ese bino to comme na biso déjà na suka merci na kolo iso abateli ngana bino baobi mais bato king pardon na boakite faut boka so baza ok na rapporto mais ba king loko aneti maître Jean-Pierre Ilaka les super intello Georges Kochi coup de gaz le bourgeois de Montfleury Lick Lukasi mobali anga na mama Jetou maître avocate merci oui merci beaucoup Bobby Jansi Boy cameraman a filmé na film et c'est la kufate yo azo vimbisa poupette Bobby la poupette azo vimba nyama pona Jansi so bomona ba visibilité ba bilenga boy eza Bobby Jansi Tumba Boy ba merci belé na la patronne Laura Loubele ba merci belé na maman Mamiseke ba merci belé na famille Loubele maman Yvette pe bambote maman Yvette Yvette était colo chaîne na biso maman Rosette Rosette pardon maman Rosette bambote no yango Flair d'amour. Merci Belé, na babone banyoso bolanda kandi na lobaka bo partager ba vidéo. Merci Bobby na Stella Kapinga. Merci Belé Bobby na bana barumbu na lela bino totanga momo na barumbu. Ba merci Belé na bébé Anaël tout de suite okutani à la prochaine. Mon atier botalelanga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu